Finga bino Fabrigazi héritaza ya na yo po c'est héritaza zoyemba yo seri wana uzala matete Fabrigazi héritaza ya na ndule c'est normal fera biso big Clinton na bengi evesela nga vidéo ya anniversaire singa benga papa chéri po yemu tasala ka vidéo ya anniversaire boyoka pe na gafela ete me expliquer fera nga bil il faut que na bino boy bo comprendre que non Mbula et je n'ai plus ça. Des jumeaux, on a ceux qui balent des jumeaux masqués. Au moins de la sexy, bango sexy. Fabrigazi azakite azali na poto azolia bambala na kuna ya zolo bakazo to États-Unis na briquet. To ki sa États-Unis na briquet papa. Fabrigazi obosani oloba bolamu héritier makasi. Ah héritier sa chaîne apotanga bandal, bakalanga na bandal, balinga betanga na bandal héritier protéganga. Mais le comme fin héritier, comme héritier, comme le baote, on a bêta traité comme dans les bosses avec héritier. Naï, bamise bakimi na poto avec héritier, nana États-Unis, aux États-Unis. Oui, félicitations, bravo aux artistes à mort à la biso qui toko. Bogan, au makaba tu fois, autre boya falia. Oh nani petit nae, nana petit nae, akatanga prince, makima falia za yana oko. Tokolanda chaîne na du sol. Bashene kitoko yo sali bagageza teatreza musique eza bébé mission eza Tokolanda Talomona TV. Bonjour et bonsoir, vraiment ça dépend de la valeur et bisous la vidéo vraiment et route à la banda présenté par moi-même Isaac il est le contre-maître de la presse congolaise moi la maman l'homme de Sultan Balobi qui boza toujours branché et scotché sur notre chaîne Balobi qui chaîne Nini Wana Emedo TV officiel 24 vraiment de notre boss Emedo Tineja depuis Londres. Vraiment je te salue, place aux alliés et merci à notre patron Junior Malaïssa Junior JM Balobi VO vraiment via Zalana Balé qui naïve vraiment merci à toi mauvais Junior Malaïssa vraiment la personne de place aux alliés et Balobi Junior Malaïssa c'est dans Junior Malaïssa on a ceinture mobimba parce que ceinture on a pas les kango c'est tout un problème Balobi qui non a pesimbote na volador dava volador vraiment la personne mbote na ngana gradi ndombele mbeyambea mbote na ngai susu na yemoko Pedro Ndimba vraiment PCOP mbote place aux alliés Balobi bango bazala toujours pembe na mokonzi et mbote na ngana Mike Mosisi ba Mike na PCO mbote Balobi hier azalaka mingi na fondé du pouvoir vraiment soyez sans fondé du pouvoir parce que l'autre monde a monité nga sala nga bien ceux qui na staff to kutani ensemble bon ça la bien et pourquoi pas notre soda makasi Balobi que non bord malèche te salue vraiment hier au bon qui ça salo ceux qui bomoni bon na koseka ba to bomoni plateau et qui na ndenge mususu boye Balobi que non dava vraiment na salon mobimba ya lobaye que non salon les salons sont qui biso soin de ceux qui salité salon na soko yembala moko zonga soin ya omoni que non bazo arranger nano bazo bongisa nano parce que après au bongisa on to kozala zala wana poto compter sous na plateau na biso ba bongisa na plateau za kitoko ndenge zala kaka na pesi bino mbote merci à toi Lorette Nzaou Lorette je te salue ma place aux alliés et pourquoi pas LB la fondation LB na kati Autriche fondation LB ya maman sociale maman Linda Balobi kalate ya rozala sponsor officiel na biso vraiment to bano zala wana to bano ki ba descente ndenge maman ki nara déjà parce que boy ba que no fondation LB ya maman sociale maman Linda et qui nara déjà ko sala ba don donc to zala wana vraiment Balobi dans quelques jours déjà beaucoup mon biso bien marqué ya t-shirt ya fondation to zala wana fondation maman Linda fondation LB tout se placer dans la Nadine Moula si Western c'est quoi na peso pe mbote grand pays pitch na peso mbote comme Camille Makengo Chéri Queen bébé Chéri Queen na peso mbote c'est dans Nicole Koulé na peso pe mbote place aux alliés vraiment l'histoire to yango eza makambuka les on internet il y a ba message congolais par rapport à message congolais ningi tout monde na bango et voilà ba message congolais bazo compliqué biso vraiment tellement makasi qui n'est pas rituel tana bébé polémique na Fabrigazi Maestro côté polémique na Robinho Mondibu côté polémique na Déplique polémique na na Fabrigazi ya on a le bail qui noté contre maître na rotika marambo boete il faut na rotia kimia na ba mise congolais na biso to on a besoin de paix so nga eloko yo bato boti la paix quoi côté
bandeko na biso wana oyebi eloko esala rando epa bandeko na biso wana eza ba grand frère na bango ngane ko akize bango lelo eza ba grand frère na bango batu baosala makambo oyo eza ba grand frère na bango nde bazoteti ba petit na bango lorsque bomona ke ba petit baobeba na petit baoswana elo ni bosala lorsque bomona baleki na bino lokola Ibrator koto na kingandi bafingani kingani afingi Ibrator déplique afingi ki Robinho Robinho afingi déplique Robinho afingi Fabregas Fabregas afingi Robinho héritier na Fabregas bazoyo kanate eta ke bino ba yaya bolongo no ba papa ba Werason merci beaucoup na bana surtout ya wenge 4x4 vraiment balobi ke no ba papa na biso ya wenge 4x4 merci vraiment parce que boleki na ko sangana po bosala honneur ya mboka na biso parce que balobi ke no dans cela no bino vu que na solo makama musique na wesa bino les 30 vraiment bozala wana les 30 tozala wana vraiment na concert ya wenge 4x4 na marti balobi ke no na comprendre marti wana ko buka toni nango vu que na solo makama musique yango na otanga makambo wana ya les 30 botika no ba Werason botika no JB Werason ba mususu wana ba kofolo mide botika no bango nan eloko ni zangi bino bayaya bayango sino otanga faire goal azali l'homme de dynastie Fally Ipupa Aigle azawana ba fira biso boze belé OK bomona ba petit bino ba osala ba n'importe quoi maître casse bango toujours balobi ke no yevu mazawana avant mate pas mokozi faut kuta na maître casse bango toujours tous ensemble bande ko wana bayaya wana botala baleki na bino Robinho finga ki Fabregas Fabregas de Robinho fingi Fabregas Likaku Fabregas fingi Robinho Fabregas alobi ko héritier boy héritier zongi ki boy et après ba monsieur congolais lorsque bosenga ke no tozala ensemble puis en plus tala défaut beaucoup de biso ba journaliste oui tokomi ko accepter tokomi ko ndima pe charge na point lelo soki muta moninga na Ibrator bina filer so moninga na Ibrator alingate na mbene émission il faut to bango vérité Robinho soki moninga na mbi depuis une émission alingate na mbene émission so to comprendre te musala biso to sali eza poto ya mbarabino bokomo comme ça biso batu ya alonga kuna ye akanga photo na Ibrator alonga kuna yakanga photo na déplique alonga kuna yakenda rep ya Ibrator ngana kama ki dokela kama ki je no lokola Beckham kolinga to kota polémique nanga dans la peso ko avertissement parce que nga kota musique boyebi ki na kama Beckham na peso avertissement Beckham yo ko tikela nga message que non ce bon moni contre mettre na rep nanga boko tsaka ete nga neto zali na ba Villa Nova wana na nemo abete nga ivo mande ya bona fandi bona sukoli nanga nazapela bilamba te na sukoli kaka nazwi sultan nanga po elamba natika nango na vi nanga yango nalati papa nanga na epe rep no tika chaka tina rep na yo na koti pe rep no na fandi na yo ka musique nini oye mano na zolo nanu oye maka na zolo mais oyo sanga teme yo zo bosa ba sacrifice nga na sala ke no ya o matako ba produit me wana ke no mo lelo ma acoustique za wana pe ye pe lokola mana mo na kotanga pe ba komo na lo ngete po na ko pe gafele bo ba gafela pe muto oyo ayebi musique muto ayebi musique te ba gafela ka ete muto abeta neti Fabregas na ko gafele Fabregas makasi po en États-Unis au moins pe na gafele pe bo ayo me manga ba mo États-Unis c'est normal nako finga pe na nga héritier awa po héritier me manga poto mamoko ataka ya mais est-ce que yo tinanga otika pe message donc bo ba jeune moko boye bo ba courage te bo yebi la bino loko wango mais bona bo ba courage te pe bo stratégie o sa makambo te ba message msusu na isa ba musicien ba message msusu botikela nga na ba rep na bino bo pona pe bilongi ya mutu wango nalo batalo ko la pomba nyasa lo ba ngano eno boîte non na bina nga elongi ya boîte te na zabu ngai boîte d'abord pose nga na boîte za no pasi ngai pose nga na quelque part nini place à loengete nga kutanga place à loengete soki na moni côté na za na flat na lembi na yaka mbangu na yolo na nga na fandi awa na immeuble ya vina biso o eleki tous les immeubles na niveau ya commune ya ville ya Kinshasa na fandi wana na omona ba Pedro bazawana na omona ba Mike Mosisi bazawana ba Bor Marley era ozwanga vie toko tata Bor Marley to sa tata Bor Marley na tata Bor Marley zawana na omona tata Dava Volador bazawana na omona ba mbe ya gradi na omona na sona ba mettre casse c'est ça na osata ba biloko na nga fandi na ba beteli nga masoto seki to besi ba masoto seki so ozwanga no ndenge nini po na comprendre la stratégie na bino nga bazele belé boluka luka nga bozwanga te par rapport que no nga na bino to tambola ka ligne moko te
ngana revaka obino bo revakate ngai na revaka lo moko te ngana za ne mimi na ba prêtre kaka za ba pire vela nga ba pire masala nga ba ni ngana za bongo so na okende na bandolobela Robinho na okende na bandolobela Fabregas na okende na bandolobela ngana lobela ka musicien te na ne fan ya ba musicien c'est logique cause la fan ya musicien c'est logique parce que na arbitre kuto za ka fan ya joueur arbitre kuto za fan ya joueur aza pe fan ya équipe bongo ngai ya moninga na préfère na ngai Ibrato po ayembaka bien naza fan ya Ibrato c'est normal ayembaka bien naza fan ya Déplique parce que Déplique ayembaka bien mais mikolo Déplique ngana mais bon Déplique pour manière c'est normal tout cela pour ça maramsu pour la passe parce que na opesa ka mise congolais pe conseil ba kota rando pour na moi cité so comme kota rando surtout ka journaliste so côté rando na moi si ngala aussi mbaka micro na komo panza mais on les a entre parenthèses so yo Robinho so moninga na salle émission par exemple na Déplique na bengi yo na sa ta sous promotion ya okomatanga oh yo zalaka na Déplique so za pour ça za na nyama après so na nyama après na koye panondo oyambinga panondo to salle émission nga problème na Fabregas te nga na problème na Fabregas te maestro Fabregas na PC mote babo se joue côté azali nga na problème na été maestro Fabregas dans un problème na mukeza nini na fanda trop na Villanova ça il a fait ba 2017 2018 wana c'est wana Villanova succès ya noko to ça pe ba promotion mais na bambongo na nga ya ba YouTube na opesa ba ministère ba transport mais Fabregas atanga kombo na nga te et c'est bon comprendre Fabregas atanga kombo na nga te Fabregas azwa chance atanga kombo na nga acoustique asalaka sentiment ne jumo na okota rep aofa ne pas venir na biso atie logement awa na côté na biso allez na tongo na sombeli cake bateka na kwa na biso na pesi mbongo pa petisa ngamo DJ Wilfried sombeli cake sombeli na Jia ke ne rep na sombeli cake na J ake rep na kota ka rep boy amoni nga ba petit bongo boy yo na tsena ba mettre ba benga na yo ne Fabregas balukaka Isaac yaka batinyo epa na nga to sala émission nga ba presse batinyo epa na yo ne na zo chance Fabregas atanga kombo na nga so Ibrato na linga repa nini abwaki nga a reconnaître nga ayebi pe ngai c'est différent so yo na kangama na yo neto mona kanga neto mona nga te yo prêtre pe oza pusanga kamana yo so na bengi yo kaka pour moi ta $10 to $20 o compliqué nga batro ba acoustique vraiment en logique acoustique asalaka sentiment na ye mais nalandaka ye te natali kanga bia eza ngo copie na ye bon ape chef ya mouvement na bango bon ape na droit osala makambo osala mais nga kolanda acoustique te po acoustique nga na bokola ye ve na biso aloja ye nga pe nazwa pe baba pe contribuer pe na moi santé na ye par rapport mais akoma na ingrat taka muto akoma na ingrat bon to baka akoma na ingrat c'est logique ça fait mal ba musicien congolais boluka bozala unité bozala ensemble te lorsque boa posa culture mboka na biso mata mais faut bozala ensemble te mais boa soudé te culture mboka na biso lorsque boluka mata ndenge ni faut boa soudé te barakinie oyo kotoyo Fabregas alobi va keno tala na beta Atlantico hérité kuna ngana moto la tembe gogan okoka rando te so rando yango olebo sata na ba Nigeria bana oyo ba Piswe ba Davido ba nini toto comprendre bino be bosaka raki na bino kaka oyo kote kuna ote so moni muto atikala mutakala na miso bato seki aza liboma bon etaki ba journaliste menga moko kaka po nga leki bango osala ba analyse ya makambo ya ba journaliste belo mona ba wana po asala analyse ya 30 minutes boye oyo kama no bango bamesaka kaka toyoki yo na Robinho boyoka te atie o micro nga siko na bongo te ngai ozala invité ozala te nga mona oyaka lelo moi température za moi c'est par rapport que non bon la robo big sera par rapport lelo na calme bopo par rapport so boza besoin bozala ini yango bozala boyoka na kate oh ngai Fabregas pour la mona que na danger pour la bouger héritier nga héritier pour la mona na danger pour la bouger ferre nga ferre pour la mona danger pour la bouger innocent pour la mona danger pour la bouger gaz mawete so non comprendre où est les UPA où est les bato ba sa musique typique baza wapi
toyeba bino soka ndenge moko bomona mpe boa makasi na badeba moko boobeta na yo te mikolo oyo na osala opération bafle mikolo émission ezoya opération bafle na botambola na babar chaque commune nani abeti na semaine oyo nani bayembi ye nani mpe baobi na ye parce que mo balokuta na bino mpe bosalaka wana o nga nabeti 1 million de vie 1 million de vie mais sale vie na biso kaka yango sale yango na opesa bino adresse ya sale bino ya ministère bobetaka 1 million de vie sale yango eza na mbole so komi nona kaka na victoire wana na rope ya victoire wana zo kaka kimwenza yolo ezo okomi na mbole omona immeuble mo eza wana boye ya munene sale eza wana yaka ta kobeta biso ta sale yo muto betaka ba 1 million de vie na YouTube beta biso sale eza awa adresse yango na pesi bobenga kaka numéro elanga eza wana bobenga numéro eza wana sale eza obeti 1 million de vie to 3 on a beti 6 millions de vie mais 6 millions de vie martyr a pambo to disaka te oyo eloko babeta tela biso boye o bakomo bebisela biso ya kitoko biso to yebike le 2 juillet to baloko osakana bakomo bebisela biso yango kotonga bilo mo ba bien so fikiri ngamu na ngaso benga ngote po ebeba nango déjà et comment nango fikiri te comment nango fort de salité oh ezaki fort de référence mais comment fort de salité politique pe jo msuna oya po boyebi amonga ngalo ba politique pe na roya na bonga belaka no politique po jour na osala politique jour na osala politique na loba vérité tout tasko passe na nga siko na monaka na obi misango siko na politique souffrance nga siko na monaka kozanga mbongo na loba ngo siko na politique pe jour msuna oya na obongisa pe bino pona ya na filmer bino ndenge ba député ba melaka diamba ba ya o bazalaka côté wana station wana kuna na obi misango po boyebi nga na ya kananga mais no to na makama ministère yo zolo bobeti 1 million de vie 2 millions de vie basa les awa village Chetembe eza awa félicitations d'abord na depuis Kipomba félicitations na Ibrato po ba bato babeti na misu nga na moni yango matonge awa na moni na concert nani 6e année papa Wemba bakati ba mise belé ba mise bagangaka 1 million de vie 3 millions 4 millions 5 millions bogangaka mais na matonge na papa Wemba bozalaki te bataki bino bafle ofele nani podo mo fele wana yaka kobeta to monaki bino te bozui charge wa botikila ngo ba vibrato ba déplique bon fabricant azaki te azali na poto azolia bambala na kuna ya zolo ba kazo to États-Unis na briquet to kisa États-Unis na briquet papa po ba mise belé bazo opportunité te mais yo zo opportunité wana et ça normalité ba mise na biso bo sangana bozala ensemble ba mise na biso bo sangana bozala ensemble Antoine, tous on a besoin, tous ensemble na bino, pour biso peut se retrouver. Est-ce qu'on comprend? Tous on a besoin bino, ceux qui bossent ensemble, biso peut tous ensemble. Le comme que non, beaucoup de kabola biso batuyaya. Est-ce que ah nga kene autant na classe yango? Na classe yango ba lakisa nga que non, yondo aussi si boye que non comme animateur par exemple ya mutu tel. Ngai pozwa nga Charles Didier Lacoste Mukel Tonga Père Aleki propre na lobela kutu yete po ani na succès te asila ne déjà depuis bimisa bakingongolo na ye ngana komiko banga mokile depuis comme ayemba nzembo ngana komiko banga mokile sibe ke bongo aba banga ne makamu so ngam to bongo na lobela ngai bon miel de so papa Pliambili ve solo là et ça la bien poto lobela miel de so pour toi peut toucher dans le thème mieux de ça papa Pliambile et ça la bien tade de motikile au pesa nga rendez-vous to ça l'émission oyebi makambo to sala nga tade de motikile ngai na za boye ma bebi no mona nga internet ces animes trop de vérité pour nga so gafelenga joue vers la biso Big Clinton na bengi evesela nga vidéo ya anniversaire singa benga papa chéri pour yem ta sala ka vidéo ya anniversaire boyo ka pe na gafela était mais expliquer vers nga bill mais viens que comprendre nga ici nga petit nga ya sala ba vidéo te pour nga iso mission gafelenga na 12h 13h nga moko na luka micro Lionel yaka ta so fingi nga pela fingi yo nga tambola bongo nga iso ko oye na internet o poster nga na internet na koya o monte bana wana ya bana oyo soki ba les deux jumeaux wana soki ba les deux jumeaux masqués au moins dans 60 bango 6 na ise bango ke no bozona ke politesse ya mabe ofinga bato na internet bafinga bato na internet boyete na gangeli bango wana na pesa bango devoir soki na pona ndima ke no boza ba mibali
tolongola bilamba na miso ya bato bafilme biso totala banzoto totala baselembao ya bato bayoki bongo balingi bazwa foto nanga baposte yango nayesi bango so bomeki oposte ka foto nanga mabe na otina bino kake ya bandundu ya ijofa ekitela bino omoki bafaina bango kimia nayesi bango keno bino bolinga kokopie makambo ya bana ba Rigo King bokopie makambo ya bana ba Rigo King bokopie opapoli kwa ba Rigo King baye na style na bango baye na bandenge na bango baye na marque na bango bana succès pe ya danger ba Rigo King bana succès ya kosakana te ebongo ngai na yo ebongo ngai nalobaki omoni bajournaliste ebele bomona batelevizio bayaki koluka mwasi na poto bayaki koluka poto bamosusu bango bakimi ve kofi eza soi-disant bachronifoite bafaux analyste baanalyste bazalaka pour bango na bakimi na poto ti mpo ngai aza bona analyste so tuninga makambo afe na biso le king na oloba so tuninga makambo afe regola natali ate dynastie ezobeta mpo mikolo oyo fe regola alobi bula oyo soki esimbi te na kosente oyo nako mpo nga so na bali yo te olielinga balar na osali na sente oka na koti nzela mokuse mpo nalingaka yo so na sente oyo nako eya polo moko te dynastie ezobeta nango sikoyo nalobake dynastie ezobeta te nga afandi balobi dynastie ezobeta te mais na bani malade parce que lorsque nalobi ke dynastie ezobeta te mais dynastie ezobeta so tuninga dynastie nako critiquer yango te nalobake dynastie ezobeta oyo te français mi français mabe papa bafrançais nyonso tufe regola yembi wana kaka yango eza mabe yango moni jour na sele émission la ve na ngai Jérémy Yoka la voix du peuple ekeyo alobi masa tuna bango eza bafrançais souffert alobi baplace souffert alobi eza en français te mais eza ki espagnol mais vu que ya ebika faire aloba français o te faire alobi français na mabe so français faire ce qu'on alobi ya bien pour nous féliciter te bozoka négativité ya mutu positif pe ezalaka ti nga dynastie na yoki nga dynastie na yoki banzembo ya bien faire ko la yembi alobi ke no ye mutu abanda idéologie na ba gêne c'est normal eza ye 4x4 serré banda ba vela biso susu ba ola vaka ba makelele ba okata kitambo ko kuta ba saisa yi ba petit na bango ba mase belé ba vela biso belé ba zai na mona ndule te wa se wala vela biso na makelele nanu asa ba makamuna ba makelele katsi na nenga kitambo kuna kiore na bana kitambo azo ni wana faire ko azana na nani na 4x4 mona tuka dernier fils wana faire azo yemba ba mase belé ba zakati azana raison lo bakeno ngai ne na sala na za muto yambo oui faire ko na za muto liboso so ba Mercedes c'est ce qui salonate oui premier jeune na ba ministre congolais premier jeune a Mbappé premier jeune pe asomba lupango so qui ke no lobi ke no na lobi bongo après côté XY bo lobi ke no te contre ambanga fort so na ambanga po ni bolukanga te bo betanga bo choke l'anniversaire petit sanga siana bo bleki na oya lobit na oya te bo ke na kauka wala bo fandi o te nga na oya wana bolongo bo ke lingwala petit pe abenga ngo contre yaka bazate nga bi petit nga na yaka place wana te nga batla plan po libanga pe akuti eza likofi pe akuti eza mo pe muto beto likofi akuti o sadie ke na beto marteau mais marteau te eza likofi so tala muto na akuti ko beto likofi na akuti o panza pe plafond nga sko na bunda raté bien ngande yango nga bunda raté na banga likofi makasi patron nga dava na bunda raté ata muto ina salon bunda ta no nga kimaka mais na lobaka nga na lobaka lobi bo te azoya bo weli ko ya na anniversaire a petit wana bo kasi ke no nga na ozala wana ngai ba place bato asala loyenge nga na yaka te na secret ya bar na secret ya ndako bimisaka malili mo pe gumo ko sukali wana kaka taka na mela masanga te bo kreaka nga moi poison moko boye na masanga na timbeli bino fokop ngai na mela ke loko poison ko taka te poison azik sa poison nga plau na bayaka esa bino vérité plau nga na bayaka po eziki sa poison po so telinga poison kuna ena benda onka boy poison eziki mama moko so muta bongo ko lokanga no ngandeni na yebi kutu anena kota boîte tene ya zabu kapela olukanga no kapela na lubato be kuna kapela no ilongi na no bayibi ya wote na kapela o kapela mo na kapela nga babilo na zalaka te na oki posa ya secret na oki posa ma drink mo boy babilo mo bato poto ba ela biso ba drink mo boy awa babe ngo vin d'amour na ba mo vin d'amour na nga na oki ngo pepele mbetolo ma moko normal so zwanga ndeni ba chroniqueur belé
Fab Gaz on a raison pour bien biso ba chronifote on a raison na boya ka on par rapport au tala que non par rapport nga na osa maramulanga tala kopo nga salaka na sala kopo bisute kopo ele sanga ba lifantu nanga et sala nga makambo ebele na fanda mais au mona moi batu moko boye puis venez mon na poto venez moi ana bala azuye oh petit nga na sa na Shell roi boga les gars chaîne au mona yebo poudre belé makambo lo be en sasté makambo lo be en sasté ba musicien bo tia biso wapi ba musicien bo tia biso wapi soki bokabwani soki ka bozongi te bozaka bokabwani ngana ba ofinga na bino surtout na esi bino vérité ngai kaka soki bozongani ka ensemble te poto tombo la kitira mboka na biso na ba ofinga bino Fab Gaz héritage ya na yo po sere héritage zoyemba yo seri wana uzala matete Fab Gaz héritage ya na ndule c'est normal so respecter na ndenge ya ki danger te mais respecter ta ki yaya abanda makambo avayo Antoine, respecter ta ki yaya quand même pour héritier seri abandi yalelo na mone koki est-ce que yoko seri wana l'époque nostalgie zo beta Fab Gaz ozala kité Fab Gaz oza mutoyo héritier amemi yo so ina lo babongo eza parce que Fab Gaz asilika ka nde héritier loba keno na maison mère ezaki si micro so longoli ya ici micro ya 7 ya moko leader to longolo leader we rasol ezaka si micro héritier tade miel 3 kotoyo ozui le boga moko le boga to Olivier ozui eboloter ozui ba misusu kuna boy so yo siko Fab Gaz micro na yo ezalaka wapi po babilo misusu bato mosa ba analyse bo lobby bo expliquer bango clair Fab Gaz na depuis que bozaki ba doublir yaka yemba nzembo na yo kita po soki bazui nzembo par exemple à laquelle elle est yo Fab Gaz oyemba wapi parce que héritier yemba yango yo zalaka te yo zalaka te soki héritier lobi bongo na télévision omoni ke eza makima landa mona mai okobimisa ba vérité bongo te dosé par rapport nga pe na komi leader na kwena nga boye so maloba bolobaka ba télévision boyebaka ke un jour vidéo etikalaka po yo Fab Gaz obosani oloba bolambo héritier makasi héritier sa chaîne oyo apotegeanga na bandal bakalanga na bandal balinga betanga na bandal héritier apotegeanga mais lelo comme finga héritier comme ba héritier comme loba ote nga na beta traité comme ba liboso pe ava héritier ngai ba mise ba kiminga na poto ava héritier na États-Unis na aux États-Unis oui félicitations bravo aux artistes mboka na biso kitoko mais héritier on peut que depuis pour toucher à lo ba pété go gagne abad mais go gagne héritier Fab Gaz na petit na yo arranger na Fab Gaz na petit na yo bomaka moto comprendre ka koyo po makape ba tu fa héritier Gogan o makaba tu fo ocho boya falia o nani petit na ngana petit na akatanga prince makima falia za yana yoko il faut ba okena bino boye bo comprendre que non mbula et je ne biso dans autrement au salati mais vie eza boulot et c'est ka to salango merci vraiment ba tout au boy brancher vraiment scotché na chaîne biso Emedo TV officiel 24 Bo s'abonner, Bokozama de cité. Mbote nanga na Pedro Nzimba, mbote nanga na Maître Kassé bango, Dava Volador, Gradim Nombele Mbeya, directeur. Yaza trona mokonzi quoi. Yaza trona mokonzi. Oromona ba Mike Mosisi bazawana, ba fondé du pouvoir bazawana. Petit rapport Marley Bazawana, encadrement toujours. Sentir en monnaie. Place que au Koutinga. Mais à part ça, au Koutanga, Capel, on a fait la raté. On a fait la place pour Batama. On a place au Batama parce que Nazar, on a dit Om Nazali. Lionel Matuta, merci beaucoup à toi, Lionel Matuta. LM Pro. Bon, LM Pro, vraiment, toujours ensemble. Sephora Chibang, on a gâté à Luanda, on a fait son beauté. Joyeux anniversaire, on a petit Amis, la patronne a silencé. Jackie Apunga, na peso mbote, la reine, na peso mbote, vraiment place aux alliés. Na peso mbote, la femme partout dans le monde, vraiment vous êtes les belé, ouais belé, trop de ma banga peu faux, parce que ma banga me soupe na oli la on peut balarti. Ma banga peu me soupe na oli la on peut balarti. Au moins mutuana ya poto,
afuna de studio mais allez libanga bato poto non bolingi libanga ko sakana tela ko lekala basi na bino na bandeko na bino na Kinshasa o mona makena mutu ari na mbongo te vika ka kombo ya poto wakanga esa robila na bete ya ko tuna bino ba mise ba boka bino ofele mais ngai ne na boy na beta pe ba na beta ba vie pe ko lekala ba mise ba misa banzembo na bango ba ibi yoto wana ka bwakanga ena obaka ope $50 potini la mutu okosili sanga énergie ba bonjour bonsoir akonga peso la yoki balakinga mbongo bonjour la tongo bonsoir la